김방기지모이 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 감바오이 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 인차사오이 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 에우누이 엠바지 미루무미아쿠루이 양알알라 에생오비 에생오테 Qui est-ce que qui est-ce qui? Tsai vokan tsai qui? Na kombo tata mwana pe tata mwili mo santo. To landa ki mate na biso. Oyo bate biso to bomba to sale la ngopo mon kolwana to bika. Batata balobaki na biso ete bolingo mibeko pe misala sikoyo toza na programme monene ya kolona peko bokola bongo mi bongo te bapapa balobaki ete tokobandela na zero. Papa tango akendaki na Braza amonaki esaleli ya mabe na kunzulu. Kuna bazalaki papa atikaki bongo a distance. Akendaki kaka ye moko place azalaki alobaki makambo mingi amonaki makambo mingi. Tango azongaki esika bato bazalaki balobi esalaki epasi ndenge misala ebebaki alobi kuna na bino moko na Brazzaville problème eza te kasi lokola na kunzulu bobebisi nazana likambo na bino likambo wana esalaki pasi na bato aye awa na Kinshasa oyo esalaki epasi lisusu makambo ya amphithéâtre ye alobi banani bakosilisa yango esalaki epasi presque ezalaki na se comme fondation kaka ntango papa foma mbanza atikalaki abundaki po esila ntango na biso totikali tosilisi yango conférence pe salami kuna papa basepelaki ake plateau de bateke esalaki epe pasi totali makambo wana mbala oyo tolobi po tozongisa bisika nyonso lobi namekaki kolobela likambo ya mbata kuluzu papa azalaki kotambola mingi na bamusicien
na ba mouvement mosusu na yebite yambata kuluzu monsieur nani azaliti skoyo azalibi azalite le canal roboso bo préparer micro Moutouna ya liboso kimbata kuluzu elakisi nini kuluzu wango ewutaka wapi papa alobaki nini merci beaucoup mpona maloba voyage ya liboso tosalaki na kimbata kuluzu ezalaki na 1971 tant tokomi kuna kuruzo le kamsa ke biso banso po ndenge yango ezali banzete ndenge batiaka nkolo yesu alo sikoyo ntango tokomi na mboka wana papa mfuma longo na bonzambe na yo otunaki bakoko ya kalakalakalakala ya mboka wana kuruzo oyo eyaka na mboka oyo ntango nini bakoko mpe balobaka ete ya solo papa kuruzi oyo bakoko na biso ya liboso bango mpe bakutaka yango toyebi ndenge yango eyelaki te kuruzi wana papa eyaki ndenge ya bonzoto te eyaki ndenge ya molimu na ntango papa asali ndenge oyo alobi bon bino banso bozali awa boya tokangisa foto toke esika kuruzi ezalaki papa yosaki na kati bamizisien nyonso tu tolingaki nde kuruzu wana apres na nsima likambo tomonaki susu yango oyo ntango balambaki biloko ntango balambi biloko esili papa otindi mutu olobi ete bamizisien boyebisa bamizisien biloko wana balia nanu te na bonzambe na yo omonaki nini endengaki na kati puisque ntango wana papa Nikita Khrushchev ye nde moto aza okipe cuisine ya bamusicien otindi maloba moto Nikita akabula nanu te papa yo moko ye ntango okomi wana olobi na moto Nikita afongola moto Nikita afongoli mofinuku alobi kamata lutu akamati lutu ati na kati ya nzungu ntango ati azwi lutu wana ati na kati ya nzungu papa alobi tongola ntango atongoli lutu eye komona eke mbongo ya mabende oyo ebandi kozala madusu na yebi te soki bazobengo makuta ya lepoke ndisu ndisu voila ezalaki na lidusu na kati papa alobi voila yango wana alobaki na bino ete bolia te botila ngai nalia liboso avant bino bolia batili papa biloko papa ole esili sima olobi na biso ete bon papa Nikita kamata biloko kabola bamusicien balia nya plus rien donc voila na mokuse papa oyo oyebi na ntina ya kimbata kuluzu papa pesa papa merci Yahweh na maloba ndenge mbuta alobi ezalaka ndenge wana me likambo moko papa obakisaki na voyage oyo tosalaka oyo ya delegatio monene tokendeki delegatio moko monene ya kimbata kuluzu na voyage wana olobaka boye olobi kwa wana ndenge eyelaka bakoko wana ndenge mbuta alobi bakutaka yango me biso bakimbangiste towelaka eloko moko te pamba te bomoni kroi deja ekoti na kati ya ndako ya nzambe pole tokendeke bakatolike bakamataka ndako ya nzambe basali batie kroi na kati ti papa olobi biso towelaka eloko te bakroi wana ndenge eyaki eza lokola
ele mbokaka pona ko laksaete ma emanso oye ezalaka kuna na Yerusalemi na oye ezalaka na bamboko basalaka nzambe musala ya nzambe nyonso ese ya awa wane zakaka basini pona ko laksaete kwa wana ya nkolo Yesu ese ya awa epai na biso makambo nyonso ya basali ya nzambe makambo nyonso oye ezalaka na Yerusalemi etika la sukunate ekoma awa ipa na biso likamba na papa olobaka ngo na kimbata kulusu. Merci. To sala ki ba voyage mibale. Voyage musi to sala ki tang papa apesi adresse tata moko aye olakisa basete. Basete oyo babeta ki nkolo Yesu ngai na zanango alakisi yango papa tengena sikoyo papa alobi boye simba basete wana tango ekoki nanu te yo bakela basete wana simba yango mususu pe ekoki ya nzube oyo nkolo Yesu balakisaki ye alakisaki yango kasi papa tengena lobaki simba ekoti wana bakele yango malamu mena sima tuyuko yuka sete wana tata wana soko baya kupese mbongo na batu sete wana ateka yango na ikoti tuyuka kindenge wana aloro tata Molimo Santo ezeli makamuna yo yomuko yebi sete wana na ekoti esiko bateka yango esiko ezonga tata Molimo Santo tata ya bilaka oyo papa ya nyenda jebisa kiliso ke bino ba musicien avant 1977 tango lingo kene na podo bino ba musicien makambo na bino nyoso ezali na papa Simo tango na papa Siloso. Et puis makambo nyoso ya lingomba ezana maboko na ye. Bon convaincre ye akende potote. Ah! Papa ki solobe na zali? Papa ya lunga na zali? Papa ya ngenda zali? Bongo makambo na biso nyoso ezana maboko ya papa Simon. Makambo nyoso ya lingomba ezali na papa Simon. Tolobi ah! Tu sais, non, oui. Tatou, il y a un peu de temps, tu vas te Simon. Papa Sami. Papa, il me tu fouilles, hein? Toi, qui n'y, toi, qui n'y? Ah, tu fouilles, papa. Quel est ce que tu as fait? Tata Molimo Santo, tu es un peu de temps. Et boulou, yolo, yolo, baki. Zongana. Tu es un peu de yebisaki wa makambo me yango tokoloba wa te mukolomisi tokoloba ngo na makambo yo yebisaki biso tokolobela ngo mukolomisi si yango na tata Molimo Santo ezali makambo na yo sete wana ekoti soki obendaki yango ezonga esiko ezali kuna po olobaki kulu mbimbi ekozala likambo yango wana yoka muto yebi tata Molimo Santo biso toyebi te na sisi si bona komba tata mwana tata Molimo Santo amen pesa mutongo tsuka nyo lobane te papa ngana lina lobelo ko te na lingina puye maloba oyo ba mbuta langa balobi ezala ki ndenge wana papa baka mnyo so ezala ki ndenge wana likamusa ko ba sezate mena zo ye bakena suka batu ba pomba ki kulusu na suka avant zonga papa apungusi batu na kulusu. Bon, deuxième tour, Mokenak. Papa, ma camion a la lobby, il y a deuxième tour. On a la lobby, il y a deuxième tour. On mout albaki, il y a premier tour. Pendant deuxième tour, papa, Azaki, il y a la lobby, il y a la benga kinde batu ya moka. Tant a bengi batu ya moka, a pesa ka bango toli mingi. Mbala li bosa pesa ka bango toli. Na kata fokola. Après ça, bango toli na pembeni. Alobi na bango boye. Oya lobala na fokola.
alobi boye lukaya manyanga kasai mabamboko kasai manyanga manyanga luo lukaya na kasai makambu na bino ezalaka makasi mingi pona nini pamba te tata simo kimbangu abongisela bino surtout na likambu ya molimo likambu molimo eza makasi kati na bino kasi ezali deranger pona nini bolingi kolanda bilanda landa ne papa alubaka aisisaka mingi yango na lubana na bango na kosola na bino pembeni ne abendaka bango pembeni ne wanaki na deuxième voyage ne na mayo na lubaki papa dommage kuruzo na papa batumba yango kuruzo batumba yango etikali ka souvenir ba photo toyebite kuruzo na suki ekoko zonga susu ndenge nini nakimbata kuluzu ndenge yango batumba yango papa nyonso etika toyebi ke bazikisa yango bakatakata nyonso nayebi te moto asalaki makambo wana soki azali kaka tata molimo santu toyokaki boye soda moko bangongele soda moko alobi tobongaka te na mboka oyo mpona kuruzu wana ivo tozikisa kuruzu wana toboma yango soda wana akendeki abomaki kuruzu wana azikisi yango ndenge toyokaki soda alors tata molimo santu makambo wana ezali kaka ya yo yo moko yebi makambo ya kuruzu wana siku ndenge nini kosukela biso bamisie toza na esengo mingi maloba toyokaki na papa ya ngenda tomoni yango na misu tata ya bilaka ye wana vandi wana papa kisongela kei papa talungana kei papa ya ngenda kei ndenge alobaki na biso esalami ndenge wana siko toza komona ye tata ya bilaka ye wana esengo na biso ya wana biso ezali batemoin okile tata molimo santu makambo nyonso ezali kaka epai na yo nasilisi na kombo tata mwana tata molimo santu merci papa na kombo tata mwana pe molimo santu naye kaka kosala rappel moke na deuxième voyage ntango tokoti na temple wana ezalaki croix ya bois noir mulai makasi me papa apesaka ordre tokata ndambu ndambu te me biso toprofitaka tokataka tozwaka baparti parti totela baposhe toyei nango me papa bakroana nyonso elimwa ata moko atikala nango te me ordre papa apesaka tosalelaka yango te oyo eloko ndenge abakisaka yango wana papa donc bino mpe oza na kati botubeli papa nyonso eza na maboko na yo wana eza ntubela tomitiki epai na yo obongisa alimbisa kaka bino nde bofongolaka nzela alor sino te 70 kilo ndenge ezaki monene mpe molai soki toza kolobela ngo makambo toza koyokela mosika ekomi pene alobaki susu basala ekole mpona esalama be ya osalama te ekole na dispensaire ndenge papa ajangende ezaki wana ezali esenga ya bato ya mboka basengaki epai ya papa asala hôpital na ekole ekole ezalaka me ekweyaka yango na deuxième voyage nde basengaki epai ya papa papa tala ekole nyonso ekwei orke awa biso mpo tolongowa ntina ngidinga bana bazokende kota classe malamu papa ozongisela biso ekole wana na dispensaire hôpital awa eza pasi mpona kokende kosalisa nzoto
ne yangwana batamboka basenga ke pana yo papa. Troisième tour ngaende na kenda ikuna. Kenda kifungwa l'école wana. Denge programme zalaki. Sikuru na monike makambo ya komi pende. Vendredi ba continuons yakuna batata ba kolambo ko bayaki baye pointé tozo ngela misala ngana sepele mingi nazali pre tukino banda misala po bakolo nango baza koya baya bibayate bisope to monike misala oto kobanda ya onde to koyambela bango musala monene kuzala kuna ya kitoko bango batikala susu kuna te baka monyosha kolo iso ya kikata na biso mesuri tuza kwa respekte te ne pasi nde ya wano kuzala balobi na biso tolo na peto bokola basenga ki tronsonaise nazo kalikini eski na tinda kibi na tinda kite pana mabaya to misala ya mingi ya kuzala kuna tango toko zonge na misala nyoso eko luka batu ya ipoile batu nyoso bako yako solisite toko nime la bango toyo kani ya dans la misala et coquille, routine d'attracteur, ton coton là, mon kili mobile, ma bonjour, qu'on a un abisso. Bandaku ouyo, batoubaba no rokomela, ben ingénieur, misala nyon, ce que j'ai kuna, ou bas en arcache nandaku, batoupe, fobala la randaku. Akamba bele tolingo banda ndege to bande na kunzulu kuna misale zo kutambula na janvier février to bande ko longola yango yango tozo senga pe na tendele za la bongo presque makamu nyonso na zaki nango asito yokani. Donc, on est dans le camp pour imprimer un peu la carte de Bandimi. Tu as une signature comme ça et un collègue. Babé Tomalam. Carte de Wana, moi, je suis fraudé en Wézante. Je suis comme vous, mon ami, Yokak. Je suis fraudé à mon tour, je suis au Kangayo Noki. Tu es gagné, hein? La kenebe la kenete. Kimbagizi moye. Makamu nyonso ezo kotambula ezo kotosa. Bisika nyonso papa alakisaki misape. Obe aniatake makamu ezali. Ezabola mon abisso. Tu veux gagner, hein? Il faut tout ça, la biscagno, c'est la laxa qui bisso. Mon wandana, kinkewa, pemba, kama makasi makasi, zayokola. Les leçons de laxe volonté, ah, bon koko ya kala kala, kozonga noki. Donc ça la paix ma camus. Jeje qui li kambo ikoyi na mokili. Li kambo ikoyi na Afrika. Li kambo ikoyi na Congo. Congo wapi? Biso. Yo so misato biso ngata. Wale zambo kamoko.
Jésus qui est au qui tout ça dans le la marquage. Dès que tout ça pour 5 la bambou. 1000 francs, 2000 francs, 5000. Bon, on est au sol, ça me soit ma camo et belé. Personne n'a le micro, on a monté mon tour à mes miens en 5000. À Baruga position, sinon mis sur son monade. Vous allez dans ton catato. La combo est tata moi na pe tata moi mon sant. Tata moi mon sant papa sinon qui mange aucun engagé. Biso banana yo tozo yo kapasi mingi. Pwana ki tete yo basala na mutu mundu. Mutu yo atumba kuwa wana azali ko beta tono. Ye mutu akubungisa Kongo. Ye mutinda mi ya data Nzambe. No, batu nyonsu wana bazu banga yo Nzambe te. Yango papa. Ler bandeko otuni mtu wana soke azali. Azana bomoi. Azobeta katonu namba radio. Ti tozulo baboye petete azolanda biso na yedite soke azali grand magicien. Yango na papa. Mili mwana ndenge bandeko balo bili boso. Solution ya mboka oyo papa nda yango ba mesia ba kende osenga na kilongo okende na poto te papa dengenda alubaki na biso makamu nyoso ya biso ezapana yo yango papa na yoko baki sake mutu wana azana bumoyi azoko beta petolo ke ye mutu akubungisa Kongo alor ke yo Nzambe ozali. Yango papa, yoka biso mawa, biso tuko tinde o makambotali bilaka te, yoko kukisa bilaka na yo, ndenge posa na yo ezali. Yango kaka papa, na bande kunangayi, bande minyosu boli msanga, na yoko bakisa mutu wana azali na bomoi, azubeta tolo. We, ye mutu abongi sabatu mingi. Nasi bwena kumba tata mwana pe tata mulimu santo. Amen. Merci. Biso tozo tala oyo. Eza koya, eza nanzela. Zamba aloba kete na 4e generation. Ako sala nini? Ako ningisa mokili. E ningani bie ningine? Ningani? Makambo yetikali nalo emonani te. Ye pe alobi banda mokili esalama, oyo akosala nanu esalama te. Biso nyonso tozozela. Jésus qui? Oh.
nzambe balingi basangana basakola yango likambo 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 likweya na mokili likambo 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 likweya na Afrika likambo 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 likweya na Congo bato ya mayele basambana bayekola yango bato ya bwanya basambana basosola yango banganga nzambe balingi basangana basakola yango Bambala,
Merci Jésus-Christ. Étoile, oh, aimé ma cambanza en Afrique, na Congo, à Nénini. Micro, tu vois. N'a pas aimé ma date. Je suis le papa, c'est le malobanayo moko. Et toi, Loana, et Bimaka, en 1910. Oande, ane otoye, pipona, et toi, Loana, papa. Bon, ça l'est, bandaki na aneni. Le 6 avril 1921. Je suis le. Ah, ma musicienne, ma zone, mon sique. 1910, étoile et bimaki. Moki le mouva monakian. Mais pas et moussou souté, awana Congo. Sikoyo, bisomoko, na Congo. Makambu, toujours bon bangote. Tous les gens qui ont été en train de se faire, tous les gens qui ont été en train de se faire, tous les gens qui ont papa, olobaka na biso boye na 5 mois. Olobi mayo na zo pesa na bino. Mayo na koteya na bino.
ce qui bo baby si passe eko bandela et pas na bino bamba te bino nde bozo yoka malako na ngai surtout bino ba musicien bo sala attention bamba te et pas na bino passe ko sala musicien oyo ako oyo ako bosa na malako na ngai ako sala na passe ko leka bandimi likamba na papa olobela biso Fliki ba musicien ba musicien te Boyo ki e Olobi oyo ko bebisa eza la faki eza la fliki ah passe ko ya pa na bino Ebongo Papa ka koriste to chaba ona muvane Papa Bagote Papa likambu na yo likambu na yo soko lobi yango mwaeto sanzango ezate mais papa ndenge alobela kabiso alobi bino botamboli na ngai bino bofadi na ngai awa ndenge to yena 5 mois awa nazo sala lokola révision ya baye maso oyo na sala ki na kata mokili yangwana na fandi na bino awa 5 mois poto sala révision wana nga na bino yangwana na zako yebisa bino wana ezala ki papa poto kota ki longo na kata nda kwa nzambe alobi na biso alobi na banzi oyo ezali masolo na nga ya suka epai na bino yangwana na zolo ba na bino boye Faki, faki, faki. Malako na ngai boko kakukwisa yango te. Bamba te bino bozali ba temwe okile ya ngai tiangenda kontima. Soki lelo yo bebisi, piniso na bino ezali ya koleka mokili mobimba. Piniso na bino ba musicien ekozala piniso moko ya pasi. Yango wana bosala attention mingi. Malako na ngai bo batela ngo malako na ngai bo bomba yango balamu tito sande mwana directement tokotike ndongo alobi na biso bokofuka mate bokopesa nga mbote ya kotelema na kati ya kindongo ti tango tokotike ndongo soko koti sambela ndengo lingi na tosalaka journée mobimba Soko koti okomi na tserke ya papa Simo Kimbangu, ofukami osambeli ndengo lingi. Lero kusilisa, oyepa ya papa. Pona kosenga na mabonde, alobaka na biso, to senge loko msuste, kaka soufle. Na endurance, to senge loko msuste. Ba koriste, ba nil, ba mba senga ka, oye ba senga ka. Me biso ba musicien, to senga kaka soufle na endurance. Ce qui a pêché, ce qui a au long de la cercle, à papa Simon Kimbangu, tant que y a, que fou kamate, au pêché, moi, t'as goûté les mains, à l'équissio, au bimi, les arrangements de moi. Donc, papa, le bar en abisso, tout ça, la tension, pas maté, pinisson abisso, éco léka, y'a moutounion sur la bande. Dans 5 mois, y'a mon papa. Et bon, ce qui Papa, à mon musicien, à l'Ifelo. Papa, nous va caboli. Ya solo papa, jamais la bise tata moni mo santo. On va la bise de ma cambango ou bombaka. N'est aux aliawa. N'est pas à Zagomona. Les allées révisées aux Zagosa la bise. N'a ma oyo. Ou pèse à la bise papa. To bombaka yango. Nazala quitte. Papa, yo kaka papa mfuma longo. Pamba te, na mine na 2010. Tozo kene feta si jwe na nkamba. Tozo kene feta si jwe na nkamba. Mituka, tozo ki retare bis, to lali. Na tango to lali, na loti ndoto. Na kati ya residence chenu la papa. Ozali ko pesa mbote, Na bandini, mozako pesa mbote na bandini, mozako pesa mbote na bandini. Ngambo kona moni, papa mfumolongo di angenda kutima Joseph papa, abimina mupanzina yo ya droite. Abimina mupanzina yo ya droite papa.
Puis on dit, papa, papa, papa. Alors il y a quand on a quitté la résidence chez nous là, tant de puis on gagne, papa a baloué miso, a tali miso à seki, a zongi binomi balé na papa. Daniel a continué Joseph, na yo moko papa, ou bien il a pris sa vie sur moi, ti esili, ou kayi konsolola, esika batu ya bandundu, bazaraki. Tant on a l'amri boye, na moni ndoto. Le kamango pe la signa l'obango na 6 juin, na nkamba na 2010. Donc papa, ezali kaka yo, moya robo mana papa, ezali te. Et amou ya louten, ya li felo, ou l'obango na biso boye. Ba musicien ya solo ngana za kolo bana bino mukolo yango na lifelo kuna na lingi komona ata musicien moko te pamba tena musalo bisa kosala na sacrifice bisa kosala olubi souhaite c'est grâce à vous que j'ai construit cette église papa olubi kuna na lifelo na lingi komona ata musicien moko te. Na 5 mois on y va pas kisa. On le vient te, mukolo yango. Ceux qui n'ont pas misé moké, na ko sebelate. Na lingi boton disa, boton disa, boton disa. Elokoana. Boton disa likolo. Bino ba misé boton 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 disa likolo. Pambate. Musala oye musa kosala. Musala oye musa kosala. Kunana likolope, musala na ibinope, yangwara kaka. Ana mokili, soko otiki nzoto. Okende kuna mutu na mutu, na esirima na ye, oyo, akobetaka. Do makamwebele papa, oye bisa bisu na tina, ya musalo tozo sala papa. Tozo sala makasi na yo, tozo sala la patience, taba misise bele. Oba komisili ngoma nenge zali. Papa, ba misili mingi wakangami na wandaku maladi. Maladi ya ndenge na ndenge. Na oba mimaka nisota papa simu kimbangu na matalima yo papa. Lelo baza na pasi na bandaku. Ma papa noni premier groskesie. Bande kuna biso papa kser. Bango nyosu. Pasi na ndaku. Mwaeba ya papa. Ezalite. Kubanda uzonga kena Brazzaville. Mwaeba komawa. Papa. Ezalite. Bana na oba mipesa kana musala. Ba sakrifisa ndengwa na papa. Pasi. Kolongwa wati kazanguru na makolo. Na bizunga réserve à salité papa liboso papa Johnny Landi ba musicien ba Landi na simande chorale ya Yerusalem na papa kanisa bana nayo o bazana passe puis ba tongi lingomba ba sali musala wana mukuse papa uto zaki na mwangwana bon ba musicien ba seki nini bona akosi akosi te hein. Ah, oui, tu es là, Kati. Nicolas, tu es là, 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 papa, je m'excuse. Tu es là, signe, tu es là, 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 tu es là. Olo baga na biso te ba musicien botala ke longi na ngai biso musicien kala to yebi na tango za ko bima to za ko tala elongi na yo to yebi ke papa za na sengo to za na sengo te to zo yeba kaka na ba signe oyo pesa ka biso mususu oyo ko loba boye ba musicien makambo na zo pesa bino eza kaka ya bino na tango voyage ezali olio ke ni voyage. Utiki ndako, utiki mwasi na bana, kubima boyete. Kamata mwasi, salaboy. Kamata bana, salaboy. Kamata bango, salaboy. Wana mbongo? Mbongo te papa. Mwana lobangwa wa papa, izaite pwisa izaya biso. Mabomba mi? Mabomba ni papa ya minene. Ah, ezo ya bino, bate la yango. Merci papa. Merci papa. Bon, ah, Bakimi. Bon, il y a un bon nom, il y a un bimi,
tala elongi bongo kolwana laliawa la toro alamoki lokolo ya droite chaussette couleur mosusu na gauche couleur mosusu bozalaka bi bozalaka bon elingelo bale papa solo ba chaussette wa tomona kayango les couleurs mususu ya noir les couleurs mususu ya bleu otuna ka biswa ba chaussette ni bale se moni ah to fole miso papa to moni pona nini différence yo pona nini différence yo différence yo nezali papa na ndenge zali te biso batu ndenge to chata ba couleur les bosse ya yo nzambe na biso pote na tango muto asali normal ma chaussette mi balé, pembe pembe, bleu bleu, noir noir. Alors, il y a un peu de papa, on va dire que Moussousou est un moli, il y a mal à mouté. Moussousou est un moli, il y a mal à mouté. Il y a une petite différence, ma chaussette mi balé, on va l'attaquer à papa. Missible. Merci, Nzabé Dangaï. Ma chaussette, on a et la kisaki, au Kabani à l'ingomba. Au moni. Papa a la chaussette à noir, na chaussette à bleu. Aye baka ete, lingomba eko kabwana na makolo na ye moko. Donc, makolo na ye moko, lingombe eko kabwana. Bana bako kabwana. Yangwana, yangwana, papa, olataka ba chaussette wana. Donc, makamu mingi, luba papa ezala ngote. Olakisaka ndebo kabwani ya lingomba, ezala maboko na makolo na yo moko. Bon silisier. Bon. Nga pe na silisi na wae. Elingo lo bake. Tolingi tozo nga la misala. To bandana na zero. Yo so eleki awa poto yi bake to salaka berere mingi. To yo kanye ya. Tu sais ici la combat tata mwana pe tata mwili mosanto. Amen. Amen. Maboko mabeta mama kasi. Boke no vanda. Kimbangisme oye. Toyoki to toyoki te. To sepeli to to sepeli te. To koti na universite ya mwili mosanto. Toye koli ba matière belé wezali ko pesa biso mayele pe ko komisa biso bato minene toyamba mango pe to tonda mango na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Saint. Solo batata na ba mama biso